Et Kota na kati ya chaîne wa tozo tala mabata ya mama voilà o bandaki na bango kombien oyo na bandaki na bango na somba ka bana misatu biso croyant ke mobali aza na kati to yoko remarke misatu wana nyonso bazalaki mibali na mibali tango bakoli bakomi ko bunda bunda na bi ate to longoli de mibali to tiki kaka moko ale to yoko somba basi mibali. Donc, ndenge za boy oyo libota moko, mwasi moko mutaboti bango. Nyonso. Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Bote na balandi nyonso ya Fantastic Info TV, magazine télévision. Owapi bolanda kabiso na bokebi nyonso partout wapi bosini na kozwama e na tondi bino mbote ya ebele na mokolo ya lelo ezalaki bongo Monsieur Zéphirin derrière caméra na émission na biso mokolo ya lelo tolanda elongo na bino bonso mbote mama mbote papa kombo nani mama na biso mama Isabelle mama Elizabeth tozali bongo na komini awa tozali na monga fula référence za Ramanyonzi. Na Manyonzi. Manyonzi, mes quartier plateau D. Quartier plateau D. Mon ami, je me suis dit que je suis un peu plus fantastique. Tout le monde est venu à moi. Je ne sais pas, tout le monde est venu. C'est comme si j'allais parmi mon corps et ma maman. Je suis venu à l'éveil dans la ville province de Kinshasa. C'est la terre de la fantastique. Oui, je suis venu à la fantastique. Na la paix moko na la paix moko la paix moko kaka na banda banda hotel se banda fantastique foti nini oyo sala ka vraiment oyo te banya ma sorte banya manini oyo boko la bo ba sorte banya ma ona na boko la awa ba soso oyo ba bengi bango ba brahma brahma ngo sikoyo na kupla na na pondeze ale ko pesa lokola ba hybride ko pesa barasa ba hybride. Sous ce zali, ba brahma à 60%, 80%, bazawana. Oui, à 100%, azaka kamoko. Et donc, on s'est multiplié, on a peine à zoté, car magi, pe basoso. Nazo élevé, pe ba lapin, ba lapin, pe bazawana, ma bata pe bazali. Ma bata pe bazali. Bazali. Vraiment, mais là, combo à Brana. Brahma. L'ingolo bani, l'accélération est où tu as pu Brana. Les arabes marquent à ce point. Jusque là, en tout cas, Moutako va répondre bien, ma gamin est allé vétérinaire. Ce qu'on a dans l'élève vétérinaire, dans l'andaga, ma conseil naïe. Naïe bagaté ras ce que vous avez, mais ce sont mortels à la gaillard. Ce que l'ambien naïe, bitin zoumouni no lambaye. Maintenant, côté production de Maki,
Baliaka kaka soki akomi na age A3. Mm. Baliaka A3 na allemand moko bazo benga bongisa ezo zala pe bien bazo liango kitoko pona basoso bazo bota maki. Vraiment. Tout côte à côté à l'imam. Et puis, par maman, par rapport à ce qui concerne Babilo, connaît ce Mike. Ça dépend de la quantité de basoso aux Anabango. Mais quand tu es dans bango awa na zoko kisaka banda ni na combien pe komi lolo na combien basoso na banana nga ka na mi bale mwa sina mobale lelo ba produit lelo yo na koma kutu na 39 mais na tekiteki mwa pia ke kota ki na tekiteki bango na tikali kaka na je crois une ba 16 mongo boye to kota mpe na kati mama pona ko continuer mission na to kota bandeko e batala batala poulet ya mama et puis mama hotel sa bandeko fantastique info tv o bazola ndayo et to moni ba soso ni mozolo ba ko ke kota siko ya ba match oyo bazana no ba jeune oyo ba jeune o bazola ba jeune ba jeune nan ba ko si 3 mois te nan ba ko si 3 mois te mais par rapport à santé nous moni là bas net ka 3 mois to ba ya minene mais na par rapport à ma mic tout na production pour la production sikoyo ya ko tala quantité ya ba soso oyo une semaine ne ko gite de nani plateau lingetonda na ba boti pas même ba boti mi pas même une semaine oyo maki oyo ba boti and pas même une semaine mais bazaka ka 5 pas même une semaine de ba 20 semaine vous assiez au groupe c'est déjà combien de gens vivent na Mac n'engagez wana na 5 bon na au moins on a déjà l'équipe demi plateau l'équipe demi plateau pourquoi quand on a encore pas tant ici va au groupe film ça fait et ce parce bon intimement le soir au film ça ta bakoki kotonda ça oui plateau kotonda c'est une semaine si vraiment ba vendredi Mac peut nini plateau kotonda ba vendredi samedi kotonda. Vraiment maintenant au Italie bongo côté ya bambo obutenye lu soza ya basi mobala ko za comme moko mibali bazami bale mibali bazami bale basi misati basi 5 basi nem ba produit ba maki moko avandeli maki kuna na bavantir na ye wana moko avandeli maki me apasolika mwana moko vraiment mwana moko ka ye wana za kuna na kati kuna na mwana moko na ye wana oh la la mais un moment donné ko ma rappel que non au boyo te ka maki on limba fond de la maki ba paso non moko poku tu kuvez e baby soge baby ba rate maki oyo non mama il fallait na ko tanguna kuvez po na multiplier siko kuvez za na pan donc chose za te na zo tala na no ndenge nzamba zo zo ngo de panana courant tout courant pétrole za gade ni soge courant za te o tie pétrole vraiment mwinda pétrole maintenant o etali bon côté ba lima o lusu ko tanga ko bo bongisa bando banda banaka na bongisa obieza bongisa kutu ezaka alma ebe na moni erenye ka sikoyo bongisa mena banana ngaka kana ba na banela bango pona na sombaka ba bebe ba poussin na A1 tomati A2 nde na A3 ba bandiko bwaka maki vraiment mena par rapport na bino difference nini ezali kobokola soso mboka na soso siko tanga kombo soso ya pondeza za dépense bazwa katana no un traitement bazwa ka traitement ba vaccin na somba na ba alma donc soso oyo ya nani ya pondeza oyo ba soso oyo baza cher baza na dépense mingi mais oya mboka akena kane ko milukela oye bakutu amelaki mai toni ni sikali yake nini oye bateka ga pokwa yeyo aye kokota na ndaku mais oya biso fo landela kaka maintenant parfois ya rentabilité ce qui baza na bango mingi eza nango eza vraiment futa kana ngo mage zo pesa soso pe kokiki koteka ba pousser pe okokiki koteka zo mona ke eza bien vraiment maintenant tout quel côté ya ba lapin et tout moni osaye tani komba ba lapin pour bandagi na bango combien pe lelo oso kokoba bango na combien o tout moni na kati ya ba image ni réalisateur oso ko bangase ngai na banda na lapin moko
na somba ye kote ya masanga mbila kuna moko na zemi na ye eh ya pembe da ye yo oko ko filme ye ye oyo mama donc il nani mama ya ba, ba oyo nyoso moni oyo ba se multiplier awa ye c'est vrai na somba ye na zemi ba nini ni wana depuis année passée hein na début hein na début il y a année passée na somba ye na zemi na mobali en somba ye na zemi na zemi na mobali te eh ti aye aboti tanga boti abota 6 tanga boti 6 wana bana bapusani ba ba komi ba na mama ya kokuple ale na tosombi mobali ale to yesiko yo ba kuple bango nyonso ale ba bandi siko ko se multiplier bango na bango ba te bango na bango ba bota ka te eh soki ba boti na ba bota mi na mama moko to tata moko kuple bango bana ba inceste vraiment neti bato au moins on remarque que bana nyonso bazu kufa kufa bana nyonso ba kufa mina par rapport ayo ko tala eti ningo banda ko bokola lapin kubanda tilelo nous sommes bas tilelo dans notre commune à moins de juillet ou tout ça là d'après yo et par rapport à la rentabilité de tout ça pour pouvoir servir ça même dans une non mon ami a servi ça bas lapin que tu as bien collé que tu as bas sauce oh là bas lapin bêtement oh lapin asan aye penza mutaba dépense belé belé té abel a rappé pamba pamba té ce que vous traitez na ndinga ya soin liya linga ndinga za likolo boye salité na yezu kitana se ya za likolo akobela ne mingi mingi ta liya alugaka na ikaka ko liya na ye ko mela mai ko liya ici na da prebino ko liya o lesa bonne tini matite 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 lo ka nko to sana biso na ba kongwa wa oh ba benga ngo ba kongoti imwenta to bukela ba matiti mama tembele pe baliaka bazana sorte bele ya matiti baliaka na mbula vraiment to mona pasi penza te vraiment mena suki o moni ndeko a sombi la pain et que la pain a son ko se produite bazo ko couple mais jusque là résistant mo ezo mona te d'après bino mayele nini ofuma po ki ko za mayo la pain ce que moni ki azo pe sa bazo couple ya bazana age bazo couple azo zoazé mité azo ezo senga traitement faut ba traiter ye dans sous ben infection azana ben infection ya ngona zo kanga zé mité photo za ki pe na kawana ya la pain mususu to somba wana azalaki bongo azali ko kanga te mais tant to bengi vétérinaire ayo ko traiter ye azu ba antibiotique na ye ba nini la pain a komi pe ko produire. Donc monsieur c'est la maladie hein, les a infection, ndé la paix au monde azo produire. Vraiment. Maintenant d'après bino côté a été maman la biso to monio, vous allez moko be les verts tantôt yeba, ils allez moko au zola kiango et au tangela kiango na bulenge ou bien zali kaka ba idée et ba projet au zakana yango, tant on zala ki na na au monde. Naebite na sugi na kubenga ngo don sugi nini na yebite na tangeli yango te me na sepelaka mingi so na kocha na zota la ba eleva nani ba nini na bibwele na ngai na tala tala na zolesa bango na uka kesengo makasi ezala mobali na ngai asepelaka pe mingi na makambo ya kueleve ale yende muto apesa kinga vema force wana bisho mibaleto sangani ya mwana moni pe musale zo kende liboso poso ki zalaki na finance ya mobali na nga pete ngake simba pete pa ye pe alingaki yango ngape na lingi yango ya mwana moni tozo progresser malembe malembe mais to bandaki vraiment na moko moko ndele loyo to komika ngo e komiko se multiplier to kompe ko teka Tomé, Tomoni obéti le soir libata, mais quand tu hôtel ça va ne pas mingi baba nga été libata rani mon moko a salité ni mon moko sina va pe mais ça va pe meni bino boko la rabo boko la bon ni ma libata na ko like ça yo ye mais mikolo baza salité la nga ma ye ça te ma comme ye salité to ke na ni ko tala bango na ne vraiment de tambola bande ka fantastique info bolanda biso pour partager ba lien bo s'abonner massivement l'engekani et de façon que vous pouvez se retrouver dans ma vidéo belé
et bon bah vous aurez la notification au moment où la vidéo est sortie na ko kota na kati ya chaîne wa tozota la mabate ya mama voilà oh bandaki na bango combien oh yo na bandaki na bango na somba ka bana misatu biso croyant que mobali asa na kati to yo remarquer misatu wana nyoso bazalaki mibali na mibali ah tant ba koli ba komi ko bunda bunda na bi ate to longoli de mibali to tiki kaka moko ale to yo ko somba basi mibali donc ndenge za boy o libota moko mwasi moko mutaboti bango nyoso mobali bazali mibali bazali basi bazali mibali pe bazali sozo mona o bazali plus développé bango nande mibali o bazana mwata yemike nde basi eh bazali bongo mais tozo tuna mabata yepe a insiste dépend na bango za il paraît zali hein ba yebisinga ke bakobota bango na bango te il faut na luka mobali mususu abota bana oyo ndenge ba na na batu ba o baboko la deja mabata bazo yebisanga vraiment alors maintenant d'après bino bando somana no sala ku plage banda na sombi kaka mobali oyo yeka mtazo couple ba mama eh siko ba mama ni sombi bale ba vandeli mak bazana kati kuna nanu na mekina na entre bango na bangote entre bango na bango nan na mekite nga na zoli ngana mega me mobali na kaso le bate na lingi ba perte te alingi perte te voilà, bande de fantastique info TV et puis maman la mission mutuna zali ya suka pour que te clôturer et mission la mission à mokwa lelo. Ozolo banina bandeko oyo ba maman lokola bino oyo ba zali na ba projet oyo mais kasima bolembo za kasi na bango ba zape na ba projet oyo ba sala ka yango déjà mais bazo ko muna ba defaite moi belé bazo ka moyen ya ko kate yango d'après bino ozolo ba bango non la musala nyo so perte za laga bénéfice pe za laga fo ozaka molende ozaka molende nzamba osunga ko chaka ka loboko po musale kende liboso nyoso en tout cas musala nyoso il faut espérer que père se rozala pe moko pe nzamba tie loboko esimbi eh neti boye awa ba mama mi balete moko abota ki bien aboti 9 na yen nyoso maki nyoso vandela ki mais moko abota ki 11 si 11 maki nyoso donc a baby si ayo kobota kaka 4 si ko 4 wana pe lisusu ba bota maki mais jour moko bazwa ki retara ko lia bana ba profiter ko kota kote ya ba yaya ale ba sasi mi bale ba bomi bango si place donc natika lika neti na bana mi bale na mama wana onyo so wana za perte mais ele mbisi nga ite nga na lobi na ole mbate na so kende kaka ade la ba donc musala nyo so foko za ga molende mia tuzo tu na mabata ba on pe ba ki pa li kota bi loko olia bi loko nini pa mo mesa na kolesa bango libata aliaka fufu pe aliaka ba fufu lala bi loko lala libata lia en tout cas ça n'est bien libata ça ma na dépense pe belé belé té son de blé aliaka mais ba bébé bébé aliaka fufu lala te suka olesi fufu lala akukufa eza la son de blé ko pesa té ce qui libata ba a pasuki azana nu mwana muke bébé il faut olesi kaka A1 ba A1 kaka ti akopusa na ba pral na yone bandiko bima apusa ni tala neti oyo ye wana nde sikoyo okomi akomi kolia son de blé nde wana akomi kolia sikoyo eh wa matsikingo wana nde akomi kolia son de blé mais soki opesie son de blé bébé il fa kufa ba kufa ka ba neti on dirait ba meli poison vraiment merci beaucoup balandia fantastique info tv toujours on a vu lili et wana oyo son de blé akomiko lia yango ba fufu kutu na soko éviter moi mukele ko apesa elanga vraiment wana to comme na suka emission na somo ko lelo yo mtu landi biso et na boke bi partager le sous bandeko mama parle bien te ceux qui et vous en avez besoin ya lapin
vous contactez numéro vous allez afficher wana vous causez et il na bosenga ou bosi na causa on a ma batape ceux qui vous en ont besoin vous contactez numéro et ça on a disponible pour nabino je crois mingi kolobezalité zaki bon mais c'est Zéphirin derrière caméra ticket kimia na nzambe ezala na mabota nabino tout mon nabino na mikolzali koya tout on dit bino bye restez toujours branché sur votre chaîne télévision magazine Kia Beto Fantastique Info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.